Alors, Bonibino, vous êtes bien? Vous êtes bien? Ça me passe au bac là. Et l'autre, on a 400 makusa. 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 On a 4 ans, on a un congélateur, on a un courant pendant la semaine. Mais on a un peu de temps, on a un peu de temps, semaine pendant le lobby du samedi. On a un peu de pondu, on a un peu de pandi. Et si on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps. On a un peu de temps pour le temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu fatigué. Pendant le temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps. Pour nous, nous sommes en train de nous faire un peu de travail. Nous sommes en train de nous de 8h à 20h. Nous sommes en train de nous faire un peu de travail. Nous sommes en train de nous faire pendant la semaine. Nous sommes en train de nous faire un peu de travail. Et puis nous sommes en train de nous faire un peu de travail. Nous sommes en train de nous faire un peu de travail. Comme nous sommes en train de nous faire un peu de travail. Comme nous sommes en train Alors, je vais vous montrer pour wash machine. Je vais vous montrer comment vous avez fait votre bazar. Alors que cette vidéo est sur maquillée. Donc, je vais vous montrer après vous avez fait votre bazar. Pour ceux qui ont fait la bonne côté, vous avez toujours dérangé. Vous avez fait votre bazar. La machine à laver dans les arts et sur quoi bilan bas et ça m'a maquillé les mouquets donc et ça la moi bien t'es quoi tout ça vous et ça va alors tout bande à ce qu'il y a dans ma course en abysso n'a pas des sous n'aille n'a sous quoi l'ango n'a pony en haut bien n'a sous quoi l'ango si qu'on a l'ingala bando toki sango n'a t'es les tongues l'on n'aille n'a t'es fait n'a causé ni moi saison n'a au cab n'a bois comme on a kati pour aller dans un maïa moto, nous tiens à ma déce. Pour aimer mango mbango et ma vie des hommes, ça m'a dit aussi. Ma et qui m'a bango, pas fini quand il finit au coup, nous tiens à ma déce. N'a guette au cas, et tout ça m'a déce. N'a boué un soukoli sousson en aïe, ce sont en salle où il y a mouamba. Soukoli sousson en aïe, n'a rien à ma docteur qui sango, n'a tiens à ka. Kingo ya soso pona jeune garçon nga liboso ayinga ka kingo ya soso dona tika ke wana après wana sona sali e ayo zwango ali yango ya pamba delir nae ayinga ngo ngombe langa na sali na chimo ngombe ndambu na tango na madesu na tokisango a part bilo na tsa na kati yango yo na tsango mandembi yeah then also nga back na soso na ngai na tie ai na te kib na te matungulu na te ndembi na te tobinga ngoni celery na te celery na te matungulu na te ai na te muscade na te kib maji na te na celery na kati na te fei na ngai soso na ngana otokisango boye ngombe na ngai yangoyo ngombe na otokisango pe boye na te ndembi na te matungulu na te celery na te muscade na te fei na kati ya gombe na nga na te pe ai na tokisango boye soso yango to tokisango boye apres wana tozongi. Ngombe na nga ebeli esi elembi na osangisango na madesu
Je chauffé. Na obanda okali nga siko soso na ngai. What are you afraid of? Expressions on your face easily explained. You worry about the fame, I won't let it change us. Because baby, you are stuck. You are stuck with me. Because baby, you are stuck. You are stuck with me. Mafuta mbila nanga echauffé na rotia matungulu ndembi ai muscad na celery na red pepper na bisona kati yango ne na la sauce nanga na tena kib nanga na fei na yango na la sauce nanga ya made. But you know that you're always on my mind, babe. To tell you the truth, girl, I'd be lying. I'm falling in you, baby, I'm trying. I'm in this for life. And cause baby, you are stuck. You are stuck with me. Cause baby, you are stuck with me. Ale mixami bien ebeli elembi vraiment siko na banotia siko tomate na nga na tomate na nga ya mbuma na tomate ya pire. Open up the shade, sun is on the way. Open up the shade, sun is on the way. Come over here and lay. What are you afraid of? Na komu kusiko na cheke sauce na ngaya made supo ezikate. So na osa sauce made so yon wana prefera kusala wana nzungu ube na kikalungu eza libulu. Po sauce made se so taka partu. Yon wana prefera na sala wana nzungu komsa na ufinika wali finuku. Po ba sauce e panzana partu. Te pi sauce na nge bela. Yon wana do cheke yon wana sato na bando balola ngo po ezikate na sena. Zan apo sa vraiment e bela bien. Po madesu na ngai se beli. Po sa nga ka sauce e bela vrama bien. En onsangi sango e rumilate na kati moto po sauce e beli vrama bien. Siko yo na bandi ko sala sauce na nga pe ya soso. Po soso na nga esina sisi ko kalinga soso. Na sauce na nga ya soso, le même chose na zana bezwe ya ndembi, matungulu, ai, fei, na celery. Na kib manji na siko sauce na nga ebeli vraiment bien ndinga na linga kibela na meke yango na oki ke sauce ebeli na oki tomate ebeli vraiment bien ezanga ite siko yo na ozo siko na sansa na madesu. Na moni ke madesu na nga tango na toksa ke on mayo sato ekita ki presque na se na ozo siko mai ya ketu na nga na ozo a toujours ko sali la mai ya moto po zongu so si mate biloko tango zo lamba toujours ko tiaka mai ya moto na paso tsama ya malili ezongu so biloko ezonga malili yango siko na osa.
saki soso mwa soupu eti kalaka ya soso wana na kuzwa yango na kumixa na kuzwa ndambu na kumixe yango na sauce na nga ya plus na osala ya matungulu unosala ya sauce ya ya soso. You know that you're always on my mind, babe. To tell you the truth, girl, I'd be lying. I'm falling in you, baby, I'm trying. I'm in this for life. Sauce na nga ya soso, bilo na nga ya soto elimbi na uti yango suko to. And cause baby, you are stuck. You are stuck with me. Cause baby, you are stuck. And you are stuck with me. Siko yungu balanga na sali la kayango yo. Na uzo siko yungu balanga na utia telu tu yungu balanga kati ya sauce na ngai ya soso à la preuve on a su qu'on a balé l'ango bien su qu'on sauce nanga et bandeau bel à ce qu'on a un goût bawa n'ayons tout bel à pour soso nanga les aïs nato qui s'aki et si pena kalingi donc ils a presque ready donc ils n'azaka n'a besoin de sauce nanga pe et bel à les sous bien un goût bawa na kati après voilà les su qu'on débile on a biso et remélaté après wana siko na bwa ka miso na madesu na ngai nga vraiment na madesu sto na toksa madesu na linga madesu penza elemba penza pota na sala sauce ebe la penza donc yango siko na bando balolo male malembe po ezika te na se po eza ya kulemba mwa makasi siko sauce na nga ebeli na uzo siko yango na sangsango na soso oyo na kalinga ki na kobalola ngo avana tango mai na ko mixa ngo vraiment bien na kobalola ngo penza po soso wana ekote penza bien penza na kasa soso a la pre wana nde siko na otia mai mais siko na no balola ngo vraiment penza bien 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 po ekote penza bien. Soso na nga esi pe na bandaki na taki loso na moto na sali nzungu wa loso te na profe na sala nzungu normal na recho po na zala ebu ya kontrol ango po na olamba biloko mwe bele pembe na ngai ya una sali loso na nzungu po bana ifo ba lia toko maki deja ba 15h bana ifo ba lia ya ngwana na sala loso biloko nanga ebeli madesu nanga etikali kaka mai kitamukie po ebela soso nanga pe beli mai kauki ekiti vraiment ezaki eza bien ebimi kitoko makasi mungu ekoki makamna sote sali bien vraiment merci po bozalaki ya ota la video nangai merci na bino merci na basupport na bino merci na bolingo na bino bolakisa travers ngai nzambe apambola biso nyonso tu epi abatela biso tokutani na bwana tomoni na next video na biso botikala malamu ale bokamata babizu na bino. Bye.